Losako na bino bandeko. Bandeko na ngai banso na mboka ba sankusu. Na mboka ya Kisasa te na mikili ya mboka bapa na pesi bino losako. Na kotonda bino botondi po na maemanso bosaka po na ngai moko kati na bino. Losako na yo mwana mboka. Gika kole yonde motema ya kerene. Na bozali pete kuna na kati ya mboka alimane na Bundese. Na pesi balosako na Eve Biankadi Pierre Mabona na pesi ope losako. Pambate na ebite yondo ozali moninga ya Simo Lushimba. Losako na bino baswe na mboka ya Paris ici. Abele photo image ici de bese video balosako na yo. Longonya pona ba soutenance na pesi losako na MG Kanzela ya Mino. Na bosanite balosako na Flori Mamenge obe makusa gifulare pe bongo na bongo. Bandeko na koloba na bino lelo na ye koloba na bino lisusu likambo etali kodondwa. Pambate na komona na kati ya ba réseaux sociaux bandeko basi pe bandeko mibali to komplekisa tango na biso na kosala ba photo ya kodondwa. Na biso bandeko ya mibali tango to koloba te to kodondwa, est-ce que vraiment to kodondwa? Ba photo to kotana ba flash bouke na ba WhatsApp to pe na ba YouTube e kodondwa lisa biso. Pambate ngai na bandite dans la dondoirité, quand tu veux dondoirisation, il faut que ça soit synchronisé dans la réalité, dans les vrais. Et puis ça le coup ya kotombola. Mais kocha babilité ko kitisa yo. Biso bande kwa mibali. Total bande kwa mibali pona nini to ko bunga nzela boye. Bilamba pona bilamba bande kokoza ba photo ya selfie okolakisa bilamba okokangisa ba photo ya video okolakisa ba sapato ya talo ezali pona yo ndeko mobali bokolakisa ba mituka ezali pona yo ndeko mobali ebiloko na yo kolakisa biso boye pona nini biso yanga na kututu biso yanga na kututu likambo ya lite metango bande ko bakomona kuna na Kisasa. Tango bakotomboka kosenga yo bambongo yo wana obani lisusu ko se plaindre yo wana lisusu bakomi kozanga moto mais bakozo moto te boni il faut bazo moto pamba te yo okola kisana mokili mobimba lolenge yo ozali tango mosusu pe motuka ya liboso pe ya suka yango wana okozala ba photo ya kodonda est-ce que wana e kodono lisa yo dans la dondorisation c'est comme ça. Quand tu veux te donner, tu veux te faire donoriser. Ça yango na lolenge mosusu. Okoki kosala ba photo mosusu ti kaka ya kola kisabiso ba mituka. Kaka ola kisabata mokili ba sapato na yo. Yonde ola takabanganda, yonde ola takabilamba ya talo. Wana obengi toko dondwa. Bande kwa mibali to sosola. To sosola ngana akoloba na minonga na imungala. Na mungala ya basankusu ngalo bakabe polele biso bangala to bakapolele na ali asie kombatanga na lala mikolo sambo na ebali yangwana na kolo noto na kolo bana bino ngai na kolo pona ali ngana libe molobeli yango na kolo bana bino yango na kolo bana bino kodondwa mi ya kodondwa tango yo kodondwa lolenge nini bino moko botala bokota na ba flash bouke na bino botala bilili bocha e alita na esika moko tango bokoloba bokodondwa analyser dans ta dondorisation mais tu te fais dégueriser sans le savoir. Soki tozongi na bandeko ya basi e ali pasi pona bandeko ya biso ya basi. Ndeko mosusu na flash bouke na ye ati video na kati ya flash bouke ndeko ya kobina. Bona na ngai malamu. Pona kanisi bato ba filmaki wana ezalaki abele image Benji production pe ye pa ezalaki na kati ya fete wana to pe mwana mboka oyo héritier yena equipe na ye ya trio sono bango pe ba filmaki ndeko mosi akobina na ngope mabete okokina okobina na kati ya dondoalité okokina okobina dans la dondorisation okoki kobina mais ndeko mosi tango akobina akotomboloko bilamba epa akotomboloko bilamba tango tombola bilamba ba cameraman mosana bangonye abena akolanda esika bilamba ekotombama moto moko ayebaka te pona nini ndeko amwaso akotombola bilamba nzoka akoprepare dondoalité na ye. Mais est-ce que ndeko ya mwasi est-ce que tu te fais dondoiriser ou
tu te fais ridiculiser. Je pense que tu te fais ridiculiser. Akotombola bilamba nzoka ndende kwa mwasi aki na batatouage. Alingaki bato bamona batatouage na ye bandeko bona nangai malamu. Bona nangai malamu po ezali susi bana mboka ya lisusi. Batatouage ya ndeko mwasi ole ezala ta na kote ya ba genou yaki pene na genou te. Yaki na mwa likolo. Tango ba ya kotombola bilamba ba cameraman pe ba kolenda ba kolukesika tatouage ezali. C'est triste bandeko, c'est malheureux parce que ba tatouage yaki pena mosika te na situation. Nzoto yepe emononi parce que yani ngaki ndengwana nzoto yepe emonani. Tango pe nzoto yepe emonani nzoto pe malongate. Otala pe mipende na yebe dégueulasse. Otala pe tatouage pe dégueulasse. Mais yako komwa todonda na bise. Bana mboka, baimboka. Toso solo. Réseaux sociaux eko sabisote. Toso solo. Bande kwa mwasi. Quand tu te fais tatouer, c'est pour toi. Tu te fais tatouer, c'est pour ton mari. Et ça, on peut voir en privé, dans la privatisation. Soki biloko papa ya bana komona batonyo se va komona na réseaux sociaux. Abe. Nakati ya chambre papa ya bana akomona lisusu ni bande ko bas nyoso wana boko sana na kombo ya kodondo mais quand tu veux te faire dondoliser il faut que ça soit dans le sens de ya komatisayo. Mais quand tu te fais dondoliser dans le sens ya komikiti ya kokitisayo bande konanga ya basi tu te fais ridiculiser ngana lobakananga polele ponga na mongala ya basankusu. Eloko ezenga ezabeli kongana ngana nango na tikali kongana bazangusu. Soki twake na mikili ya bapoto te lelo na kolobe nengaki na zala be na li kongana ngai. Makambo na kolobe na bino boso solo. Boso réseaux sociaux eko sabino te. Tango boko sala ba photo ya dondolisation e ba video ya kodondo e bomi sosolo. Est-ce que to kodondwa toto kodondo te? Abon attendere